Mama kipapa tumbaki na moto azonge. Mama kipapa tumbaki na moto azonge. Mama ndona bakata kie mike azonge. Mama ndona bakata kie mike azonge. Mindele bayanga na pika yeye. Mindele maboko binduki pembeni toka bazala kibasasa. Nangonga oto komi bosala ini. Bosto sala bilanga tolo mola muka tolo mola Afrika na pasi. Mbote bandeko na ngai esika bozwami o bozolanda biso ezala na moi tona pokwa selon heure boyamba biso na pesi bino mbote epai bozali lelo na ekolakisa bino moko ya motindami ya Tata Simon Kimbangu na kombo ya Tata Congo tolandi ye na mongo ya Ntilolo quartier Bonga na komina Monga Fula pona kolakisa bino misala nyonso oyo azosala surtout pona matali bilanga yango ezali moko ya elaka oyo Tata Simon Kimbangu atindaki oyo tokolanda soki bilanga ezali te vie pe ezali te epai nyonso même mikili nyonso tozali oto yebi développement ebandi liboso na mabele ezali kolona yango lelo na ekolakisa bino moko ya motindani ya Tata Simon Kimbangu na kombo ya Tata Congo ndenge bozo komona nazali awa na invité na ngai na ko présenter te ye moko a ko se présenter mbote papa Mopandi Sango yambo kolanda baninga balanda biso okoki kopesa biso kombo na yo. Merci ngai kombo na ngai Tata Congo Kimbangu na fa na commune ya Kimbangu te précisément barabara kitomisa numéro 59 na quartier Kayolo. Merci beaucoup. Na yango komona décor tozali ezali ya bilanga. Soki na bengi baninga tolanda yo pona koyeba musala oyo ya bilanga obandi nango wapi makanisi wana euti pe wapi. Merci Mopandi Sango nongo tikoloba wa nga naza motinda moko parmi bato fumbonga ko na 4e génération naza nanga mwana poto papa mana évolué mingi na poto ba fani na poto mingi na France na Paris ba ebinga très bien mais so mona na commune na misala o eza etinda na yemoko Kimbangu alongolanga bana na poto na ya kosala misala na ye kasi parmi misala na ye alakisinga pe misala ya bilanga azo epsanga butu na moi ke pasi ezo ya makasi na mboka poto zala bia feto sala bilanga bilanga eza musala ya liboso okolo mokili asala apesi biso ndakisa asali mabele asali banzete mai likolo na biso batu yango osenga pe yo mutu oyo asali la ndakisa na ya kosala neti musala boso asala eza bilanga tosala poto sunga bandeko na biso pamba te na pasi oyo ezoya na mokili na biso so tosala bilanga tokozala na pasi te mais so osala bilanga te tokozala na pasi na kotia ndakisa lelo oyo mboka biso tozokolela nzala mais so toloni kaka ndunda ya pamba oyo après 1 mois olongoli nango na mabele obandi kolia sokoloni matembele ya pamba après 21 jours obandi déjà kolia yango sokoloni tomate après 3 mois masango après 3 mois de lingo la que so tosala bilanga na mboka na biso nzala ekozala te lelo oyo so tala mboka na biso Mopandi Sango mabele bele ta so tala sa mabele za vide mais so okenda kishasa mo la bafandi muso azobeta dame muso azobeta G6 muso azobeta likambo ya ko salate omona fanda zo ba facha za mabe tozolia te mais kozela fachi te ozana maboko ozana muto ozana makolo yo pe sala poto pesa fachi maboko so sai bilanga na mboka na biso pasi ekozala te le so tozo souffrir poto zangi bilanga to tsani tindakisa na mboka na biso bilanga lete zatin bilanga lete zatin l'état ça na bilanga ni pe que l'état asala ka bilanga ezate okomona babike ministre de l'agriculture mazatala mukala ya matembele te
okomona bi ke député aza na parlement aza na demi hectare ya manio côté ata udu paipa ya lona te sikoyo bazosala nini omoni balandandakisa oyo Fumukimbango alingeli biso totsa maboko na mabele bakongolisi to raisonner bilanga pasi ekosila na mboka na biso pasi eza te mundele moto oyo kolongola na mboka na biso biso moko ndenge lobaki Lumumba lobaki Mose Kabila to se prendre en charge ko se prendre en charge yo moko misalela po mo soko misaleli ozela chinois te ozela français biso to sala bilanga na biso ba jardin to ozela ba chinois te to ozela ba français te na maboko na mutu na makansa pesi biso to misala biso moko po to sunga pe bandeko na biso muke biso lubaka mibeko bolingo pe misala yango wana eloko Fumukimbango atikela biso misala yango bomoni ya bilanga mibeko pe so boye mekedi na sombo to tangela bino mibeko bolingo na biso to sala biloko boye ba ninga ba ka sombaka to sunga bango pe baliaka mo to kufanzala ezate yango na moni maile papa Fumukimbango apesi biso na za pe na sala ka su na traitaka maadi nyonso tu mutabela na kisa bokoko ezaka na bilanga te mais avec le temps pour découvrir yango tous dans un peu artiste pe na sala ka ba art mais avec le temps pour découvrir ko ba bike bonzambe pe saka mayele kolo mokiliye moko asali kolo na se alakisi biso ndakisa ngano pe to landa papa play limisa so na bonzambe eza terre à terre pour le loso toujours banzambe na Congo eza na munoko nini eza terre à terre nzambe uti na kombo nzayambi mokili ya mabe do bakoko na biso to mundela yaki babeje bandi ko maltraiter bon banda regretter que nzayambi mokili bebi mais kolo mokili apesa batu bwania sozo sale na solo peso mayele oyo kezake musinyo moyenyo kama ezate biso lelo na Kongo so tozonyo koma poto bungisa komba obikisa so Fumukimbango moyeto to mayele ezate moyeto to ta mayele osala bilanga ezate lelo na Kongo so mto osala bilanga za pauvre mais za bongote mais ce côté faut baluka muto osala bilanga ile mto za riche so lelo oyo ba milliardaire na mboka so baza ebele ba homme d'affaires baza ebele bazo préférer ba flat ba bar botel do bazo sala biloko moko ezanga tina musu bazo benge preso abwaka ka mbongo mususu futa tala te donc bazo sala n'importe quoi mais makanisi ozanga ba mpona nini sagesse ezate mais ce monto sala biloko play eza accompagné na Fumukimbango apesa biso bwanya to sala makambo to sala non papa ndenge balobi oya kosala te ali ate ezali loi ya nature oya kosala te akolia te na yango ndenge na moni na tamboli na moni bilanga bomona ngona bilili bosali yango na makasi na bino moko ya maboko en tout cas wana félicité sinon na yebite na koloba ndenge nini pesa biso na ba pasi oyo bino bomona ka na mo ba avantage pe na ndenge bosala ka musala wana na maboko pasi oyo bomona ka po bosala ba musala minene bo eza penda musala ya pasi mopanje sango kosala bilanga eza musala ya mukete mais son gouvernement accompagné bino par exemple na kosala mukalo na mukolo moko mais so na za na machine pa mkalamo na kosala ngata 5000 ata 10000 au moins que na kosala espace ya munene donc tozo zanga nde ba matériel lokola ba tracteur ba bloco za to kosala na bilanga poto sala espace ya munene poko travailler na maboko bo en tout cas to travailler na pasi mais lokola zaka ke devoir na biso tata imbonga pesi biso to sala surtout ko kate papa po sala la bour pa ezam zamba boye yo bandi ko longola matiti o bandi ko longola misisa banzete tio comme ça bolo na manyokolo na ndo papa ezama sécurité mais surtout na ba machine te ko musala moko ya nké yango na gouvernement a sonjaka na bato ba sala bilanga et apesa na priorité na ba crédit na ba don po zala elongwa na mboka pamba te gouvernement so accompagner biso des lokola auto saiza noka na mulili po to kozwa lumière so gouvernement accompagner biso pa to zanga tracteur to comme na tracteur pa to zanga ki dépôt to comme na ba dépôt to komi ko bokola omoni pamba te bilanga tambulaka na ko bokola so to sali bon na mboka na so to kozala ata mukolo moko te pamba te lelo on na mboka na biso so gouvernement du mokano apesa bato bilanga maboko kasi nzali siliti pas sili mais biso to tsaka motema kaka na ba minéraux ba coltan ba cobalt bani eza bisengo mindele mais so to tsema boko na mabele wana eza lokola to milongoli biso moko na pasi
gouvernement vraiment basunga biso toza na makanisi ya kosunga pe baninga boto mona kuna ba mamba ko soma ndunda pondu kasi tipe bakende koteka bakosunga mabota omoninga na sali na jota mwa 100 francs ba pe bake ba jota mwa 100 francs mabote kolia kolo mokila kotala biso pamba te kosunga biso pe ya sala ka pa bolingo eza gouvernement so asali bilanga komi na bolingo na biso ba peuple na kopesa kutu bravo na mkonza uti ko le Rais Kabila Kabange wa sasaki bukanga lonzo totela pe Kabila le pe wa sasaki service national ya komona ke akaboya ki même bablo comme koteka ma partout na moins cher kasi initiative ko acclamer ngwana so to côté initiative on monique ya on fimba ngabaki mundela ko moindo ko mundele mais so to ozela kaka ya bango pasi na pasi kaka $3 bango ba butisaka nzana biso za na maboko na bango bango balinga te to sala bilanga donc faut to se prendre en charge biso mo poto zala malam so zeli kaka bango pasa mbula na mbula mpanisa en réalité yangwana kosenga ezali mabete ezali likambo oyo pona kolakisa bato ke epai yo tozokende upai to uti soto lani mindele lelo soko bakomi na mindele yo tozolulaka bapoto wana ezaka mabele lelo na poto nzala eza te basala baprovision po balonande eloko nezozanga mpe na biso lokola Congo to na kati Afrique tosala likambo ndenge wana nayebi te mokili eza monene emission tozosala awa bato ebele bakotala yango kata Congo pesa message na bato nyonso bakoki kosunga opesi adresse opesi nyonso oyo elakisi ke baza na motema wana bakoki kosalisa ke normalement ke moto na biso tosala boye po mboka na biso mpe kende liboso lelo toboyi te bazotinda bakamion babus ezoya mais so tolandi bakosalisa mpe moto mpona sala bilanga ekozala susu plus mieux pesa message na bato bakotala biso to bakoyoka biso bayeba nini oyo bosenga na bino ezali. Merci papa Mopanzi sango naza pena na bosenga na bango nyonso tu o baza mitima malamu basunga biso pamba te lelo musala o seko munene tokolesa mabote belé tokosunga ba famille ebele yango tosenga ba nyonso balanda biso na mokili mobimba eza na Congo eza na Afrique na Europe na Asie na Amérique toza na posa ya soutien bosunga biso na ba caractère na bambongo pamba te menefre na naza na bato ebele mais bato ane kosenga pe balia na futa bango mbongo po musale ya makasi pamba tenga mona cadre ka ba jeune atane tozomona kuluno etoni na kini papa soki gouvernement apesa tinga tata Kongo maboko naza capable osisa kuluna na Kishasa pona cadre ja ba jeune ebele na ba métier naza nango métier ya bilanga ka neti hôpital ba jeune azo kwa cadre na métier ya bilanga kasi bako oza pe bakuluna bako simba pe ba machette mais tellement ba ko za mama ile ya kuluna ndunda moye basala mobulu ezate monde entier baso anda biso na Amérique na Asie na ba Chine soko bako sunga biso na ba caractère na misolo ekosala malamu po tosunga pe bandiko na biso pamba te mboka développaka na bilanga sans bilanga mboka moye kende liboso ezate na pena ba difficulté belé nengo zomona ngai awa pamba te kolone senga kana kobokola mais soko no mona kana na bangulu moi trentaine eza muke nazoluka pe lisungi bako mata 3000 ata 10000 o penenge za ko mata 20 30 hectares po te ba pe kosunga baninga na biso pamba te Kongo za nzala makasi so bosungi ngai na motema malamu za nango ngape na koyeba kosunga baninga bato tati mama ko yena na bilanga azolela azanya tambonga osomba ndunda Parce qu'on appelle quoi dans un moyen T, pour appeler ça n'a pas si grain en somme, mais le son dans un moyen. On appelle la facilité au Kabelebo, Jean Doula qui était Kabana Balia, Pamba Tembo quand se commune n'a pas si 100 000 ans moyen évolué, exactement. On appelle na aide nabino, Bakonzamboka, misala yangoyo. Poko moi kende liboso, misala liboso to koko sala yangoyo. Bo ça ça va flat, botel, elles ont importance mo te mbongo wana tout ça na mabele, bo sunga biso. Poko ngona biso za la malamu. Tolungolanza na mokili na biso matondo mingi mais na ebite soki koloba nini na ba jeune mususu oyo batikali bazana bandako ba seka ndongo lobiawa ba papa mususu o bazo sala ka ko beta badam bazia ba pemi bazo bateke yazole lanzala mais soka pesita na ndongo lobi oloni matembele 21 jours ozui pona ba papa wana na ba jeune wana bazo tambola pa mpoko mela ba whisky olobi na bango. Merci papa Mopanzi Sangota pa mutuna moko ya malamu kasi ba jeune wana lelo oyo so ba osala pamba te gouvernement na biso azo encadrer ba jeune te
Attends, papa, le comment bête à bager de 6 madame, so talibien, gouvernement, encadrement, exacté. Ce gouvernement, le lot, à salata bilanga ya pamba. A bengisi bager, non, non, pour ce moment, ne fiscal ta salaire, il y a $100, non, bête à soudam. De ce c'est une initiative. Tout c'est la péta gouvernement, so un tina monga fula, papa, plaît, va Teresa, non, et belé. Pour le gouvernement, avant ça, mon beau faut à mon bandi go saïla. Tout le cas, bête à madame, no, agir système. Tout le kababisi, kamoko, boyeto, louet, no salarata, moi, bilan. Netinga, tatako, bisca, no sala. Et ça, en Haïti. Tana uti musika kuna na imbateke menaka na ko louer na pesi mbongo na nga chaque année na zo renouveler na sala misa na ngai yango bomoni ndakisa kasi ni bula ndakisa wana ti kozela kaka to gouvernement aya poso zeleza retard biso moko to zwa Congo to bana na ta mikala mibale misatu mine et ça c'est toliaka ya mwa muke muke poko beta dame pendant 1 mois okozwana loko moko te okobeta dame pendant 21 jours résultat moko ezate menga pendant 21 jours na obuka jama tembele na koteka na kozwa mwa 20 000 mwa 30 000 na kosunga pe mwa misa na zana donc ngana opesa conseil na ba jeune oyo totena papa zo comprendre tout ça maboko na mabele ki chasse na biso na betandi mune soke na plateau de bateke tale tandi za na munene soko na monga fula tale tandi munene oke na kimbanseke tale tandi munene na maluku tale tandi munene donc biso mo to se prendre la charge to ba komisalela to se la kaka ba kosunga biso te na bisiko beta dame na bisiko beta permis luko ba la mabele polo be peso résultat ya biokufa nzalati matondo mingi yango na kosenga na bande ko na biso nyonso baza na mboka to baza libanda ya mboka tala banini tokoki kolanda ya banzela tokoki kolanda yango ya tatako asali bilanga oyo ya munene na maboko kaka me batu bazo bazwi batu bazo sala misala gouvernement na biso soki bozwi makambo neti na maboko bosungi batu lokola batatako botie ba moyen asali makambo ezo ngana moni awa asali yango ta fois 10 fois 100 eza pona bénéfice ya mboka matondo eza pona bénéfice ya mboka ba diaspora et pas bokoyoka biso to bokotala biso bato ya kotia maboko bango tango likambo ezali bokomona ngo na bilili bokomona betandi oyo ezali ndi totali na bilango tomoni makambo nyonso tomoni baélevage ezali bato ya kotia maboko bango oyo ezali temps oyo faut mboka na biso ezala développer tala bato baza na nzela ya développement ya mboka eza bango eza bato ya kotika te eza bato ya kobwaka te ya kotala na liso ya lobi te bato ya kosunga nde eza bango na yango mpona kosilisa mbote na bino nyonso epai bozali na obolandi biso nayebi ke tokokutana mbala nsima oyo ezali début ya émission kaka tozwani na tata Congo makambo eza ebele tokosolola na ye mpona makambo ya mboka yango tobandi nano makambo etali mabele bilanga polo na polobi bana na biso baya kokuta biloko déjà evandi na bareserve ndenge poto eza oke poto lelo mama kolia kutu babeti betaka kara poni biso tokosala ngo te mabele yango oyo ya biso kutu ya bagrain chimie te tokokuta na mokolo oyo nkolo ya mokili akolinga bye bye. bilanga nde mutu développer bato po mboka kende liboso fo mutu asala bilanga po mutu soki ali atondi autuna na osala nini mais mutu aza na nzala mutu ekosala te makanisi ekosala te yango wana l'état a songé na biso tosala misala pesa biso maboko po mboka kende malamu po ndakisa déjà yango tosala oke kuno moni tozosala maniopo concombre. Ah, concombre. Concombre. Tu as préparé téléphone na susu aubergine. Tout ça la misala penza. Maman mbote? Mbote papa. Kombo na yona ni gosona tuna nana. Kombo na ngamba Dorothée. Ma Dorothée. Uti na commune nini? Na uti na Mongafula. Ah, tu na commune na Mongafula. Tu na Mongafula. Mais boyesko boya kosomba biloko na bino pa ya bakoko. Taya kosomba biloko pa bakoko. Ba bizarre lokola biloko nini par exemple? Taya kosomba ndunda, pondu, matembele,
Sombi pondu yango yo. Tala. Tozo soma pondu boye. Poto bokola bana basa la santé. Soki tofandi eza pasi. To parle manzaka te, to nika makolo te. Vraiment. To nika makolo zo parle manzaka. Yo bokola bana eza te. Eza te to tala ka batata na mama. Batata ba luka ka ba pesa ka biso. Eza bo sombi boteka bien bo stika. Ah OK. To suma bénéfice pe esunga biso. OK. Merci beaucoup. To malanga pena loba. Merci. Sikoyo mama atomboli ya basena ye. Ngande nazalaka boye nazala mwana etike tata te mama te nazobokola bana na ngai na mombuku apasi kaka oyo bozomona bino bato bovandi na Congo bosala makasi mboka ese ekufi nango bosimba babassin bosimba bifunda botekaka bokufa nzala te ngai nabokola bana na ngai mombuku nazotangisa bana nasilisi bana na ngai misato na maklasi bazwi maplome nazotangisa bana na ngai na mombuku apasi yango naza nango posa naloba na pana bino bosimba basaki bosimba babase bobana koteka bakonza mboka na biso bosunga ba jardinier bosunga ba peuple bosunga batamboka na biso basunga biso tozokoka te toza bana etike toza ba orphelin bopesa bango mbongo na bata bilanga basala bilanga basunga ka biso to lia bie to bokola bana tozokoka te papa tozokoka te fongola motema tambola ka te bana nanga balala nginzala ngana basala wapi bakabela ngata bukala makonza melanga batiki ngana boye ngana basala Kulembumbu. Namoni ozo sarcler ma bébé yango nini ko balola mabele. La gagne ça labour na mukala. Labour. Ezala tina nango pene za kanini. Tina na onde na zo balola. Tokolongola ba semence place wana. Kolo na onde awa na babikala o toza ko balola. Yango mo ke photo balola nanu après pona kolona iloko ebota mal. Ko sala na maboko boye. Et ça la eza pasi to yo eza normal pa na yo. Bon, biso o ezali eza nature na biso. Biso eza ba indo tant ezali koloba Congo ezali Congo vraiment ya bilanga. Yango wana nde kombo ya mboka Congo. Tokolia peka na Congo kaka. Mais est-ce que vous avez la message moko pesa ba konza mboka? Le message ezali po tozo sa misala bon na nini tosa musalama na ba difficulté moi mingi tosenga mana na l'état po bango même ata bato bazana kati ya bureau toujours baliaka biloko baliaka yango eutaka na mabele donc il faut bazana na souci vraiment que ya ko aider bato bazali ko sala bilanga po biso tozali ko aider population to aider mboka oko senga la bango neti nini par exemple bon to senga lisungi ba ko sunga motambusi na biso bako sunga pona ke tata Kongo kimbango bako sunga e pona ko tombola lisusu musala oyo ba tracteur ba terrain po soki ba tracteur pe ye lisusu na tozana makasi ya kosala musala mboka na biso yozala mana nzala te tokolesa mboka batutu batu pe libanda pe bakolia e kozala make kolongola pasi nde na mboka ezalika base nango ezalika bilanga nde mais tout ça ba moyen moko boye vraiment ils ont connecté l'état ndé il faut sunga po nyonso la l'état vraiment za mana souci po bango pe baliaka pona kolongola mboka na bango na nzala e 5 ans nde bilanga kaka yango nde mutu eza ko bikisa batu na mukili même matondo mingi mbote papa journaliste namoni ozo simba mabele na ebite ozo nini na ba ndunda moko na maboko boye kolongola ba jeune plante sa ndondo pona repika na mikalo to zai ko bala po esunga biso mikolo zai ko ya bon misala o 4e année mo tozo kende na misala to zai nde to zai ko bunda ka na be fort na biso ndenge na moni na tamboli na bilanga oyo ya moni pa ya tata Kongo awa bino bozali bana oyo ya ye azola kisabino ndenge ya kosala bilanga. Mais kosala na maboko est-ce que ezali na pasi to yo monyango eza normal? Bon, eza normal te soki na loba eza normal pour ba konza mboka
batala ka ba bien privé na bango mais so eza normalité pour baza ba so baza mayele eza normalité ce qui est normal bango moko pour ba ministre baza na mboka na biso Congo mais ce totali ba mikande pour bango ba mpesa mina mikande ba mikando baza na ba titre mais ce qui tolandi titre loko zo bomba mboka na biso ne titre moni mais ce qui ba koza mayele na ndenge zo tambo pour la kisa bango ke baza boyebi ke bakoko na biso ba batala ki ba payate pour so ba mitala ki me biso ba o toza ba kizengi mais ko ba mitala ki te o mo biso toza na mayele bakoko biso basala ki on tozo sala bango pe ce qui ba koza na mayele akosala et causera bien mais parce qu'on me pèse na corona va souffrir baninga pour rien batika buzo bana toza suba bana mikete tala bana président premier président les cas qui nous les toza suba na mikete mais devant mde la mona biso bazuba po nini poto ko akana bandi ko président fati ya mpesi minga na mindele mais soki azo na bokoko azwa maele o ya kotambusa mboko mais soki ampesa kana bango amona nyoso za ka kilo ala mukande pe passer longa na mboka na biso Congo po bilanga ne mtesi mboka Congo ndenge ndeko na pesa ke exemple ke ya Congo eza mboka Congo pe ya kolo mokili o kombo nae ya kolo mokili oyo ya mwana Congo wana ya mwa papa journaliste ko za mopanza sangwa malamu la musa pe baninga oyo baza ya kolala po mboka Congo mito mo basima machete za pe na volonté na volonté na bakane ba konzi oyo baza na mboka po nini azana kisi ake ko simba bazo souffrir na butu siko ata la pasha zo mona na butu mayala kisape na peuple za to mo bazo souffrir combien personnes ba kota na ba okota na ndako ba konzi kota na ndako ba konzi to landa ngono ba journaliste mais ba konza ba kota social bazo akaponi baza ba maji baza mitema mabe bango tu na longoli mutu te eza ko banana ba député no ba sénateur bango tu baza mitema mabe mais so baza mitema malamu limia pe pesa mena ko baza pa na mabe mais ba Congo bon to ba bandango te batu ba bandango ba songi pe ko ningana poto za lipanda zana posa ba tracteur donc ba biloko o vraiment bango ba yebi o esala bilanga biso zana posa na ngova to sa bilanga po ya makasi donc biloko ko sa les belé nda mais biloko nde eza biso te tosa kala ba Congo eza modèle akamba bilanga pe koma moderne nde to mona ba misusu ntimba salaka donc e koma ka moderne donc so batindi ba biloko ana ba soutenir o eza donc bilanga donc mboka veme elongwa na pasi na koyebisa na bakonza mboka na biso vraiment so mboka na biso e kota lelo na pasi po to bosana musala ya bilanga. Donc le gouvernement a zwa makanisine azongisa yango surtout na l'agriculture. Yango nde ko sala ke mboka na biso elongwa na nzala. Donc totika ko se compter na babiloko mususu. Ba zwa ba financer vraiment ministère à l'agriculture. Yango nde ko sunga ke mboka elongwa na pasi. Mais soki ministère à l'agriculture ba pesa yango mu Congo. Mboka na biso ata to changer 10 000 présidents to bandolela kaka nzala. Ko tozo sala te. Tokomi ko dépendre na batu mususu. Ok, mboka na biso tokolela nzala te bakoko basimbaka mabele balelaka nzala te. Même indele bango mo tangu bayaka bakutaka biso vraiment bakoko bazalaka bien bazolia bien bazolata bien. Mais uta colonisation ekota balongola biso na modèle ya biso bakotisa biso na modèle na bango tala lelo mboka ndenge zokende. Do batu bazolela ngonga nyoso pe pasi ezo ya makasi susu koleka. Nde to sengi na bakonzi vraiment ba soutenir msala ya bilanga po esunga pe mboka nzala ezala te soki te vraiment ekozala pasi pona biso. Na yoki olobi ba soutenir ministère agriculture mais yo yebi bien na mboka na biso ba mbongo ebele zo bima bazo pesa na ba ministère ba ministre bazo lia ngala ko dobana yo olo ba penza yo moko na mokonzi mboka atala baka oyo amoni lokola tata Congo azana bilanga na ye atindi ba conseiller na ye ba ke koluka ye ba pesi ba fond ya ko pesa na ba ministère wana yo yebi mboko oyo ministre azo zela soka zui ya ko ya tata Congo te le bala mo mokonzi mboka. Donc na yango lokola ba ministre bazana volonté te na makamwa na ba mi pesa na ba posa na bango. Biso to sala tata Congo azo sala na likolo bilangezali ezo sunga population kotoy. Ba pesa batu ya bonne volonté lokola tata Congo azana souci ya peuple na ye ba soutenir ye na nyonso po misalo ekende liboso na banzi batu bakolela nzala te. Komona ngai kulukanga vita mwana tata Congo Kimbangu. Matondo papa journaliste omoni bakonza mboka na biso nde bazaboye batambolaka te.
batambolaka te batala bisika misala ya agriculture ezosalama bisika misala ya bilanga ya jardin ezosalama toza ni commune Kimbache eza monene commune Mongafula eza monene bato baosala ba jardin ba bilanga ezali atindi bato na ye baye kotambolaka kote ba bilanga ezali kote ba jardin bazali batala tala kolo mokili apesi tata Kongo Kimbangu nguya ya kosala ba bilanga boye ba jardin afasitaka ba mama o bafandi na bandako balinga koteka te ba jeune ba okesala bakuluna kokata bato bapota tata Kongo Kimbangu bapese mayele wana aye kopesa biso place oyo tosala kamwa babilanga biso poto yibate tosala mabete toza komilukela po tozanga ata mwa fufute yango bakonza mboka batika biso te batambola partout na mayelo tata Kongo Kimbangu aza nango basunga misala na ye baya kotambola bango moko baya komona esika tata Kongo Kimbangu osala musala baya komona musala osala tosala na maboko tozonyoka matomo na pasi misala eza misala teke tokosala na maboko batindeli biso babiloko ya ba machine esalaka ebalolaka mabele tolona tosala ebele po ba mama pe baza ba o bavandi esungaka pe bango po bazalaka bien na kati ya mboka donc conseil tozopesaka ake na bakonda mboka yango na tuka batika biso te biseka tozali baya penda bakoma bamona misala tata Kongo Kimbangu asalaka. En tout cas, merci mingi na ndeko na ngai Mokadisa Ngoyi. Eza malamu mingi. Biso kutu tozo kosepela mingi. Vraiment mboka na biso oyo to bakonzi ya mboka na biso oyo. Soki ba kozala pena na souci ya population, biso population, misala yango biso tozo sala, tozo koluka vraiment financement wana po aider biso na kosala misala oyo. Ya kosunga meme bana o tosala na bango parce que to pesa ka bango eloko akolia to kipaka bango vraiment so ba ko aider biso ko sa malamu mingi ba tozo senga vraiment aide wana makasi poto tombola misala o surtout penza na koloba mingi na mama na biso ya mokonzi ya mboka mama Denise vraiment soki aza na souci penza ya population o ya azali kokamba misala yango milona yango batia maboko ba soutenir biso même kaka batu mususu pe oyo bazana bango déjà na ba position na bango ya moi ko mona na ndenge mona naka soki bazana posa ko soutenir biso na misala oyo vraiment que ça l'avantage na biso na bango to ko évoluer ensemble. Bon vraiment to umeli pe moi mingi na musala oyo to si to yebi ba avantage na ba désavantage to zalaka soki to loni to yeba déjà que babisika oyo ezalaka mwa humidité makasi biloko vraiment esimbaka te babisika oyo ezalaka mwa ba humidité muke boye biloko boye esimbaka posto umeli déjà na musala ngo sito yebi en tout cas penza côté wana côté kolona biloko ezalaka ka na avantage mais loko ezoko pesa biso pasi kaka nde ba outillage na ba semence na financement pour musala ngo penza yekindi vraiment avantage ezali nanu tokutana penza na ba désavantage te
Ce qui babilo kono sto ça la ka ezali vraiment un avantage kaka. Bon, en tout cas, merci mingi papa. Nazo ko senga surtout na bande ko ngai obozana mokili mobimba. Même ko babinga ba bino ba diaspora. Banani même bozana Congo, même en Afrique partout. Na poni mboka te na lobi bien partout. Vraiment musala yango yo. Soki bokozana motema ya malamu penza ya kolinga ko tombola penza misala oyo tozosala na mabele ndenge kolo mokili alobi tosala na mabele. Vraiment toza wana tokopesa numéro ya téléphone na biso bo hésiter te pona kobenga biso intérêt wana ezala pona biso nyonso pe na mokili kezala malamu mingi. Tokopesa ba adresse na biso complet numéro ya téléphone na bisika to vandi soki pe boko sepela kolinga ko ya komuna misala yango esika ezosalama vraiment ba numéro na biso eza wana boko benga biso tokoya ensemble tokoya bomoni misala yango ndenge ezaleli vraiment boko tombola. En tout cas même awa na Congo même na batu nyonso na poni mutu te na lobi na mutu nyonso oyo azana motema ya malamu ya koyeba kosunga ete biso na bango tobika elongo misala yango yo telefone na biso ezali wana. En tout cas tozozela bino maboko ya kofunga. Merci biso ndenge tovandi wa tozaboye tovandi na commune ya Kimbantseki tovandi na avenue Kitomisa numéro 59 quartier Kayolo. Numéro ya téléphone na biso eza 09 98 04 55 29 09 98 04 55 29. Mais misala na biso awa esika tozali esika tozosala misala eza na commune ya Mongafula. Vraiment soki bozana posa ko mona yango na misu ba adresse na biso na ba numéro ya téléphone yango na pesi bino soki bo bengi biso tokosola na bola mu pe tokokuta na isengo ezala mingi pona biso nyonso. Ba mama vraiment biso nde batu tosala ka mokili omoni mama o babengi mama atonga kanda kuna yena miyo moko ngonga o ekoki mama sala misala sana na mabele potango yo ozolekisa ngonga ovandi neti na ndako eloko moko zo sala ezati ozomona tekenda ozoko souffrir libota no volontairement yo moko po balobi mutu nyonso ile sengela tia maboko na mabele ba mama bozo exemple na ngai nazo sala bilanga na sisi bokomona bingo na bilili manioko kuna awa na se nazo sala ndunda donc nasombaka na ngelo kote na pikola ka fufu na likolo na zwi ndunda awa na se na kena ngo batu balie eza pendenge moko nga nazo pesa bino conseil boya tosala na mabele po tobikisa mabota na biso pe bana biso bazala en bonne santé lelo soto soko mona ba fazer na nzela ezali faute ya ba pasteur na ba mama potango yo ke l'église ovandi banda tongo tipokwa ovandi kaka ono zozele uta na mapata ekweya ekokweya te tango yo kokene na ndaku bana baleto kopesa faute pa ya nani lobi kuna bana ba santé baby pasteur kaka wana kangaki on église akangi bana kindoki bana bakomi na balabala yango nozomona ba mama na conseiller bino to sala poto bikisa mabota na biso vraiment to sala nozo penza ndakisa na ngai ndenge ngai nazokolona bino pe boya tolona eza malamu mais eza mawa mingi soki yo jeune fille olobike okokina nute eza pasi mingi po mama babanda kobenga o mama tango zala mwana muki ozokola kasi tango déjà so komi à partir ba 12 ans 13 ans so za déjà mama kolekisa na otan wana te oyo zomona wana na biloko oyo zomona po ezali ngonga ekoleka okokoma pe kaka mukolo ekozala tar donc kosala biso tolobi te kende ozala kaka mukolo si mukosala ezalo za mona muke il faut sala pour aider na nos populations pour aider libota no ngai awa soko tali na sala ke longo na bana na ngai mo na bana ya mike na ya mikolo na sala kana bango ensemble na kipaka teke no azana no mona mukete kasi tango aza mona mukende tango esengaka oyeba nyonso ti tango zoko kola okola yango elongo eza malamu. Bueno,
Congo zero. Foto sala bilanga. Foto sala bilanga, pesa foto sala. Foto sali toko sala malamu na mabele na biso Afrika. Bakoko na biso na sala Congo. Masala ki bien. Tiko bisa na ngogo pe foto sala bilanga. Foto sala malamu. Toko li akaba mindele te. Ya mindele santé mabe. Soki bino kangamika kolia biloko ba mindele mawa. Babusu ba komi kolenga. Njote sili makasi pona biloko ba mindele. Malamu to sala ya biso moko yanga ko bikisa biso bayindo. Mwindu lamuka zala mayele. Mundela zande kona yote. Akina mabele kongo pona ko boma biso bayindo. Komoni sa biso passe. Bakoko na biso ba nyokwami ko tumba bango ko kata maboko bana ko beta na manzete. Yo mwindu lamuka. Lamuka mwindo lala pongi. Lamuka. Biso bakoko mfumukima zongi. Bola na tata Kongo kimbangu. Poto sala malamu na mabela Afrika. Bola li pongi mingi. Mfumukimbangu oyo alakaka na 4e génération. Mfumukimbangu abitikela kibiso bolingo mibeko na misala. Misala nde yango tozosala. Soko sali musala te olia te. Balobi otolanda ya mindele. Tokomi kolia ba vivre frais. Ba vivre frais ezopesa biso maladi na nzoto. Bandunda bazotia ba engrais. Ba engrais tango bakoko na biso balonda ka biloko batiaka ba engrais te. Ba engrais chimie wana ezande maladi na nzoto. Biso tozolona ya biso moko tozotia eloko moko te. Mwana ya Congo mwana Afrika nyonso lamuka. To simba Congo. Onzale koti pona nini? To sala misala te. Ba parlementaire bozo ba ferme botinda ba jeune garçon bazana misala te bazo waya pama na Kinshasa misala ezate ba parlementaire mbongo bozo tia wapi ba sénateur mbongo bozo tia wapi bana mibali bazo telengana na Kinshasa misala ezate botinda bango ata na plateau bateke bozo ba tracteur basala misala bofuta bango Kinshasa kozala yeke ba kuluna ba kozala te. Tata Congo azantu adisi azali tata ya Congo yokana nukombo na ye tata ya Congo. Gouvernement il faut soutenir tata Congo. Bango po basala musala ya gouvernement baya mayele nyonso bazwa na tata Congo. Apesa bango mayele ndenge nini bakomema mboka oyo. Mboka komi bulu yeke. Ezotamula lisusu malamu te. Mutu na mutu akomi kolela. Songanzile za tata Congo nde mutakolakisa bango nzela bakosala nini na molimo na musunite. Ya salaka na musunite, ya salaka na molimo. Utaka likolo ekitelaka ye. Yango biso pe bana bilaka tolandaka ye. Awa soki olingi kotambola mboka na biso etambola malamu. Gouvernement eyokela makambo tata Congo azoloba. Sans cela, mboka na biso zéro. Tokozonga kaka na pasi timu koloba koyokela kaye. Bakoko na biso bakendaka boumbu na Amerika ye.